Nzambi songa lendo kyaku Bakuzaya bakuvisa bavisa dio fongeye kwani nzenyankanu. Voveningaku tata kimbangu nzaya vuvama. Bakuzaya bakuvisa Zambia mpungu bavisa dio tata fongeye kimbangu kwani nzenyankanu. Aleluya tata Nzambi songa lendo kyaku Bakuzaya bakuvisa bavisa dio fongeye kwani nzenyankanu. Attention, place, repos. Ici, garde. En place, bon. Gardez à vous. Pour les saluts, salut. Bungi anzitusu kwa tata Fumalongo Fumadibu. Ule Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso, totondi yo botondi, tomikitisi liboso na yo mpo na kosenga bolimbisi na ntina na masumu na biso. Merci na grâce ya monene osili kopesa biso. Otiki mboka Nkamba, Yelusalemi ya sika, oye kotala biso bana na yo ya Kinshasa, mpe na ntango ozali kobongama mpo na kokatisa na ngambo na Congo Brazzaville mpo na kokende kopesa kimia, koteya mpe kolendisa bana na yo, mpe mpo na misala ya bilanga ya kolona mpe kobokola. Oboma miso ya bayina, olongola mabaku na nzela. Bopesa maitrise na baye nyonso bazali kokamba mituka mpe bamaswa. Bokoma na kimia, sejour ya kitoko ya malamu. Obatela mpe biso lokola tozali kotikala na mboka Kinshasa. Manso tosengi epa na yo, okokisela biso bilaka ndenge ezali bolingo mpe mawa na yo, na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Ensa buza mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa selito ye untu wa dia mwanda velela bika wa kalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwana ye mwanda velela. Amen. Amen. Esengo etondi na mitema na biso ya koyamba mokonzi ya bule d'abord na Kinshasa, mpe awa toye kotika ye na beach mpo na kokatisa na Congo Brazzaville, akende mpe koteya, kolendisa mpe kopesa kimia kuna. Donc toye mpo na kopesa ye au revoir quoi. Yango awa tozali na kati ya beach, ozomona ambiance ya bana kin partout bazala kaka, batikaka tata na bango ye moko te. Merci. Wakisongele munza Basinza ya visavo Fungeye imwanda ludi Tata Kimbangu Tala mpasi mwa munza Mwalongo utuwila mumpasiezi Fokangeko Wanani tunatinine Wakisongele munza Basinza ya visavo Fungeye imwanda ludi Tata Kimbangu Tala mpasi mwa toza na pembeni ya braza donc toza pembeni toza na kati ya bato tozokende tozokende lelo kaka 6h30 tolongwe. Nzambieto wakeleka Nzambieto Nzambieto Naza mikiliste yo moko azangwa. Bapetit oyo basali histoire carrière bien.